Killing ya Congo. Tapez les mains, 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 tapez les mains. Kivu Kasai Katanga tosangana. Congo Central Kinshasa tosangana. Era musala bamo atiki musala baiko tanda kumira masanga baomira masanga batiki musala embouteillage sans problème. Ah ouais, colonel Pascal Akiti, côté à moi Singa, côté à Singa, botal en tout cas reportage au Tina Souka. Tala reportage au Tina Souka Congo Mani. Total a commenté ce que Bako Bilisa Bango. Reportage en temps réel, parce que dans l'information toujours en temps réel, et non que tout ça au reportage Botala ne peut apporter garant Yako Sunga. De quoi apporter garant la pique. On a bola tsanga isinga. Bola tsanga singa parce que la zali bongo na besoin. Yako Sunga bande kolanga iba beaucoup faté. Maman kunape, maman lendi, maman makase kali susuke, maman je poussani. Bande kolanga ba okende. Colonel Pascal a pris bango singa. Attendez bango en tout cas singa ko ba ete que non. Okende. Bonne chance pour sauver bango. Na zali musika na ko pour la situation, la police va dire on va ticater, on peut pas quand toujours singa, de peur que bakoué na muto a sauver, na muto a sauver bakoué, la police dit que non, moi mobile aux alliés nzinga simba singa, moi mobile aux alliés nzinga simba singa, kotika singa très cher internet, restez scotché, toko job intervention à Congo mani, toko appel intervention, la bande ko va sauver bango. On a pris ton reportage. Écoutez, cher, on dit que vous en faire. Je te dis. Oyo tozui, mikano oyo tozui. Na moko na biso na police, oyo autaki ko bimisa video wana. Soki totali na mibeko, oyo eza ko kamba police nationale congolaise. Yo policier, yambo, osenga démission na yo, ndenge yo olingi, na bakonzi. Esengeli okokisa mbula mitano na musala na policier. Kokata musala te, bandi mbula mitano, sans que okata musala. Pona baye, balandaki formation spécialisée, nde babakiseli bango mbula misatu lisusu likolo. Kasi na kutalaka, likambo ya policier na biso oyo, akoti na musala na police na 2022. Kino siko na 2025, akokisi bobele kaka mbula misato. Akokisi mbula mitano te, pour te prétendre que présenter des missions na ye.
Donc atosi mobeko oyo wana te. Abebisi na kati na mobeko oyo wana. Yango pe moyen pe awa na police tondi ma démission na ye hésité. Po akokisi ba condition te. Oyo wana eloko ya yamu. Eloko ya mibale. Ata kutu akokisaka mbula mitano wana kobanda akota na police. Mibeko na police pona kolongwa kotika musala na ndingisa na ye moko akoki koleka na nzela ya media te, akoki koleka na nzela ya nini ya ba réseaux sociaux te, poete a réclamé, a déclaré que non ye atiki na ye musala po mobeko o elobi na ye elobi esengi na policier nyonso kata okokisi mbula mitano po otika na musala na ndingisa oyo ayo esengeli okoma mukanda otinda yango na mokonzi oyo alatisi yo pete oyo ozanango pe mukanda wana eleka na bakonzi banso oyo ayo kino esuka na mokonzi oyo apesaki yo pete wana. Dans le cas d'espèce officier na biso wana ndenge mibeko elobi elinga esengelaki atinda mukanda ya kosenga nini popemi na ye butiki na ye musala atinda mukanda wana na mokonzi na mboka poete yende mutu aza na compétence autorité wana ya konome na pete oyo ye aza nango. Mukanda wana esengelaki banda na commandant unité na ye elekati awa na commissaire général ekende ti na ministre na biso ya tutelle, le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, ti ekende kosuka na mokonzi na mboka pona décision. Soki pe ekomi kuna mobeko alobi mokonzi na mboka aza sanza misatu poete apesa eyano na bosenga ya policier wana alingi kotika musala na lolenge na ye. Kasi policier oya biso alandi nzela wana te, akomi mukanda te. Mukanda wana akomi te pe eleki na nzela ya bakonzi na ye nyonso te po te ekoma timu na mokonzi ya mboka. Kasi ye alamuki na tongo alamuki ye wana aleki na nzela ya ba réseaux sociaux na kati na presse abandi kobelela wana abebisi atosi mibeko te. Yango wana toye koyebisa na mokili mobimba te policier oyo wana mibeko ekangi ye. Mibeko ekangi ye po atosi te. Mibeko oyo ekangi ye eza na kati ya mibeko na musala sur le plan disciplinaire. Pe mibeko oyo ya nini ya code pénal pe ba disposition mususu ezikuna abebisi yango a violer yango. Na tango oyo na ikoloba policier na biso wana capitaine na biso wana asi akangamaki eza na maboko azaji na maboko ya direction na biso ya renseignements généraux bayi kosambisa ye sima ya kosambisa ye ndeto koyeba etumbu nini bakopesa ye. D'abord nakuta oloba betumbu eza mibale moko na kati na police po abebisi code de déontologie na biso abebisi nini mobeko na biso portant statut du personnel de carrière de la police nationale congolaise. Ya mibale na kati na code pénal abebisi pe mibeko mususu eza kuna oyo kosenga ke batinda ye na boloko na ndolo comme azambutu na Sokoto po akende akende basembola ye po ete mbala ya sima azongela lisute. Voilà tina ya kobima na ngai na lelo po na limbolela la presse mobimba mokili mobimba bayeba tina oyo tusangeli yao. Alors na profiter pe na occasion oyo na ndenge na uti koloba sikoyo po na kosenga na bayebanso oyo baza ko utiliser ba réseaux sociaux balembesa po biso police topesi version mutu ango
Voilà, c'est pour Bomba. Monsieur le gouverneur, regardez maintenant comment est-ce que Bomabungu est devenu en insécurité. Voilà comment est-ce que l'insécurité prend dans Bomabungu. Son Excellence et la population a besoin de votre intervention. Voilà, deuxième type, il y a grenade lacrymogène à outil fabriqué, grenade de désencerclement pour un deuxième niveau d'emploi des forces de l'ordre, avec une dimension de 18 cm sur 40 mm. Un dispositif pyrotechnique produit une importante détonation jusqu'à 140 décibels pour dégager gaz irritant. Donc, il est très puissant et double effet, c'est-à-dire effet lacrymogène et assourdissant. À moins de 10 mètres, elle peut provoquer des blessures graves parce que tant qu'ils ont explosé, ils ont projeté des mini-explosifs, eux qui m'ont à vitesse il y a 240 km/h dans un rayon de 15 mètres. Yango na ko présenter yango auprès ya autorité, ya mboka na biso na ministère ya recherche scientifique et nouvelles technologies, na ministère ya intérieur, ministère ya jeunesse, ministère ya petites et moyennes entreprises, na autorité nyonso et pourquoi pas na chef de l'État parce que c'est lui le commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise. Biloko ko sala ezebele o ko aider police na biso to pe armée na biso en termes ya équipement mais moyen na sala ngo bikotenga na zala kezate parce que c'est très dangereux. C'est pourquoi na sengi soutien na bino pour porter un soutien na bino pour que la République démocratique du Congo ait bénéficié na ba potentialité o nga na zanango. Merci beaucoup. Escarmouche. Et je vous promets de faire du Congo l'Allemagne de l'Afrique. Quand je parle d'Allemagne d'Afrique, c'est ma vision. Je dors et je me réveille en pensant au peuple congolais. Voilà un tas de répondre de la Katia. Bouka chargé. Ça mesure de sécurité. Simba. C'est ça. Ça mesure de sécurité. Ça mesure de sécurité. Ça le kikuno. Ça mesure de sécurité. Et puis quand même. Mal le côté ici. Percuté. Bandira mais c'est percuté. Banda discipline. Oui. On commande à place côté.
mayena pe so situation ya bato tozwaki alerte ya commandant Sousiate Mbambi kota Marsafco na se eza na criminel moko aza na kata ndako abombali na plafond na arme tokiti sur le lieu tokuti mwana ya moke comme éclaireur bakangi na kata ndako na kata plafond oyo nde tobimisaki ye batoboli plafond bakoti na kata ndako bapie bakoki kopie mpo liduso ezaki wana yaki mwa moke bakoti mwana oyo abimiselaka bango biloko ntango bakangi mwana oyo na plafond biso toye tozwi ye nde totuni ye mutu nini atikali na plafond alobi eya na mutu moko aza na arme likolo me bato mosusu baza na mopanzi soki bokoti bango bakoya intervention bato wana nde tozalaki na bango 4 oyo bakimaki oyebi place bazali ye ya kolakisa nde amemi biso epa na bango oyo nyonso oza komona. Ce sont des militaires qui habitent dans un chantier qui n'a ni fenêtre ni porte. Tango tokoti tokuti bango na ba effet na bango ba effet militaire. Mais eloko moko kaka nde tikaki biso tomoni ba carte de lecteur rebelle. Tomoni ba carte de lecteur, tomoni ba mikanda ya ba moto, tomoni teni ya task force, tomoni teni ya oyo babere, tomoni teni oyo ya première zone de défense. Oyo bakarte na bango Oyoki elenge ya Congo